Ba makata mike cauchemar na okima oyaya. Ma natika na buzobo na osala. Wana nauti odivorce kala te, sikoyo la na divorce olangwe na langwe te. Mboka lisolo bwa tosolo garçon na drague nga sikoyo mwana yango mpe boga bien banika nde tolingaka bani nga mpe nazali nanga célibataire nasali na ndimi ye nde kaka ezalaka ya première fois bomonani nanu bokolia na restaurant libanda après abengaka nga respect nde mosalisi nga letia nalingi oya na ndako na nga topase ba bon moment etout etout kaka nde ezalaka bana poto bana monde entier boyi ndekela boka lisolo bia botapote botinda bakado toseka ameli love tobeta masolo ya libolo likata na ba experience ya vie. Eh, là evoka nga te nasali epai vie ezongo mabiala mpe kuna ya marie lor mpe aloba bétise bino bato bojea bato na bétise. Merci pour les cadeaux chéri baya nzambe bibini. Garçon wana botapote mpo motive nga merci naloba eyoyika mwa cadeau merci bamama yaya mwa mobali wana sikoyo qu'est-ce qui s'est passé bachéri na nga naki epa na ye staff. Mwa mobali sikoyo nde kaka ezalaka tofandaki togrignote epani mwa ba miss girl tomeli kaka nde eza bobanzi olia na mbanga oya tokenda biso na chambre nga mpe na grande fille ti oyi kaka nde ezalaka na mpe célibataire wana lepo naza na mobali te bachéri nake na garçon na na chambre tokomi mpe na chambre boye tobandi kaka se caresse banini tokolia na mbanga bana mama natya liboko kaka na goro yaya ya likata biki lisape okuta ya monene likata boye wala aza congolais likata boye boye ebayisanga mbaa moko bon na biloko ada tose caresse tomekaka likata yango abiki ekotaka nango mpe ekoki mpo okanga libolo so akutani na libolo ya moke bana mamwe napesi na ndenge ya nsima akota likata ekota te mpo ya moke ekota ndenge nga masoko etimbuka ekoti te bana mamwe napesi na ndenge ya liboso akotisa ngo nde tozalaka bokana alakisa mwasi atie omwana basi moninga na mpe monene tilala ya totyaka otyeli ya boye ya kotisa olalani yaya sikoyo aza na goro te yaya likata biki ekoti ata te esuka na ebandela lisoko ekoti te nabi bon tochange posa na oleka na ndenge ya liboso ntango so ekota ya goro ekota te liste nokela garçon na mawe mawe ayebi nga mpe okebi tala mpe na live bala membre.